Mais nazongisi kaka bato, tozonga nanu kaka na Amour intérêt. Chanson wana bayembela yango Werrason, chanson Amour intérêt. Sikoyo lelo oyo mobondo yango toyeba te basali sold out to te. Mpo tozela bango ti soir awa mpena biso tu tokotia batelefone na marche, faut totala 23 000 yango so mpe neti ndenge ngai akiti na ngai. Merci. Merci, Smart. Rick, nayebi nani amataki te, bolimbisa ngai. Tomata na tobanda na Boussole, tokita na Number. Boexcuse ngai, Boussole, 3 minutes. Merci beaucoup. Moko. Ok. Nga kuna na boulot, mais ba allégation mo eleki awa, tokosupporta yango te. Faut tomata to éclaircir makambo. R déjà motu mo alobi awa ke o Ferre so asala vie jaloux mpo Wera azwaka ye bamusicien. Mais est-ce bobosana ke moto abandi kozwa motu bamusicien liboso eza Ferre? Mati de Gaulle azalaka musicien Maison Mère. Drummer ya Ferre azalaki musicien Maison Mère. R Ferre azwaki bango, Wera amonaki ye fils jaloux te, eh? Wera azalaki capable te kosalela ye nzembo Fils jaloux. Mais nous devons arrêter ça, parce que makambo ya kolongwa bamusicien na baorchestre, bato ebanda banda balwambo. Ozo comprendre? Bapapa Wemba bakenda, lelo ake boye, lobi ake Zaiko, lobi ake boye, lobi asali boye, lobi azongi boye. Elakisi te ke so moto alongwe na orchestre na yo, elakisi ke yo nde oza, yo nde esala effort ya kokanga, ya kozala makasi. Bamusicien na yo balongwaka te. R Héritier azwi ye bamusicien, fa ayembele mpe nzembo Petit jaloux te. Eza kaka manque intelligence nde moto esala Ferre bongo. Wera aza na eloko nini oyo jalouse Ferre? Ngisa maloba na yo, ndeko. Olobi nini? Ndeko, continue, Boussole. Ndeko Boussole, continue. Ah, donc j'étais en train de dire, entre les deux, moto akojalouser moninga. Par contre, Ferre nde moto akozala jaloux ya Wera, parce que Wera tout prouvé na musique. Makambo nyonso Wera asala, Ferre nde azoluka bando accomplir yango lelo. Ozo comprendre? Donc nga namona débat Ferre na Wera eza bafaux débat. Ferre fa luka bato ya taille na ye oyo bakosala ne débat. Wera niveau na ye te. Wera na mambo réalisé na musique congolaise, Ferre na akomi na cheville ya Wera te. Donc Wera luka baadversaire ya taille na ye. Bahéritier baza wana, abunda. Ferre abunda na bahéritier, Ferre abunda na bahéritier baza wana. Ozo comprendre? Donc oh, Wera alobaki boye, Wera asalaki boye. Wera jamais banda kutu na bamusicien oyo bauta na bawenge d'ensemble. Wera oluka video oyo Wera azodénigre musicien mosusu, ezalaka te. Mais so oluki Ferre, olandi baémission bapremier soin, otali baémission ya babosolo na politique, otali émission ya oyo asala na Top Congo, vous allez sentir que Ferre n'est pas aza, nako employer baterme mosusu te, peut-être ekozala malamu te. Donc il ne maîtrise pas la communication, nde yango ebomaka ye. Lelo elingi ekomaka na oyo botika bino bolinga victimisation, oyo botika Ferre bosala. Non, asala musique na ye, abeta concert na ye. Toza biso nyonso tozawa, tokolandela concert wana esuka nde nini. C'est un peu ça, merci. Merci, Boussole. Sylvain, toi la parole. Sylvain, yo maloba. Oui, bonjour, bonjour. Bonjour. Nga na alobaka boye, ndeko Boussole, ntango booloba babiloko wana, babilobaloba ezanga motuna makolo. Mikolo tokomi na news var. Ntango oloba bongo, olakisi preuve. Wera afilma Sankara, Sankara afinga Ferre kaka ndenge ndeko autaki koloba, afinga bato tu, baimage emonana. Preuve aneke eloko elakisaki Wera moto asala yango, vitre fumée ya mutuka nde yango nde efunda ye. Wera asimba telefone ya Sankara, azofilme Sankara, Sankara azofinga ye, abulaka, amibombi, nzoka nde amonana. Donc toza na biso na posa na bino te. Toza toujours code 16 ebebe bonga biso toya mobondo kaka ndenge gouve alobaka, ezoke mpe bongo. Bato bazowuta partout, bazoya na concert ya Accor Arena. Donc wengemen ou wengemen te, biso moko toza wana, eza ya biso, eza fete na biso, ekobetama. Qu'il pleut, qu'il neige, ekobetama. Ata botiaki bakale banyonso nyonso, ekosimba nango kaka te. Donc concert ya lelo, bomata bokita, ebetama nango kaka kitoko. Ata azwi bamusicien, ata azwi bamusicien te, la plupart ya baconcert abetaka yango ye moko. Bongo ba musicien basalaka nini? Oh, coach nga nasuki na nga wana. Merci Silva. Yaba, à toi la parole. Coach Mathias, bonjour, bonjour à tout Bonjour. le monde. Bonjour Yaba. Bah, en tout cas, nayoki makambo ebele, mais makambo toloba, ah, ça veut dire toloba, toloba, mais moi j'ai l'impression un peu coach, bafan a fait Gola, donc trop, trop de branlettes, ça fait perdre un peu de mémoire. J'ai l'impression, mémoire na bango eza trop, trop, trop cramé. J'arrive pas à comprendre ces genres de fans. C'est vraiment chaud. Donc, omona ndeko ya Mati, ba argument eza nango te, alobi likambo ya video oyo Sankara filma. En fait, nga alingaka to naosala badébat na bango mpo nga abeta bango pambapamba. Donc ba jeu d'esprit bazoda bakao. Ça veut dire toyaka na baélément. Bazala na ndeko na bango moko comme de Kiminga, je crois qu'il s'appelle Dylan. Ayela bango video oyo ya Sankara de Kuta, oyo ya Willy Etoka apesa ye voiture et oyo filmé, c'est tout à fait normal. Amemi voiture na ye et oyo filmé ye et Sankara azobaka makambo ya voiture, rien à voir na Ferre Gola. Mais otala bandeko baka na mémoire te, mémoire ezalaka mokuse mpe ezalaka mokie. Na place oyo ba réfléchir, na place oyo nde mpe en fait bazalaka na donc même chose kana leader na bango. Place oyo a réfléchir nde nini bamisia na ngai bakozwa bavisa, ndenge nini bamisia na ngai nakokende boye, nazongisa boye, na place wana ye akose baser kaka na polémique. Namoni bandeko bazoloba trop par rapport ya batielaka ye bakale o Wera asala boye, Wera azongisa boye. Wera akalkela motu te. Wera aosala kaka parcours na ye, musique oyo Nzambe apesa ye. Na comprendre parce que succès ya Wera edérangeaka Ferre na ndenge nini? Pourquoi? En fait, ezalaka lokola le contraire. Succès ya Fally edérangeaka Kofi, oyo succès oyo ya Wera edérangeaka Ferre. Donc na comprenaka te ce que Wera asala nini. Wera vanda, atika musique, bana na ye balia te parce que Ferre il faut kaka abeta musique. Donc bafanatique oyo ya Ferre ezalaka bafanatique oyo ya Maison Mère. C'est ça qu'on doit se poser des questions. Donc, Ferre nano a créé ba fanatique na ye moko te propre oyo arobetela tolo lokola lelo ba warrior nde bazalaka na Fally. Donc Ferre po kaka Wera, pour la faire avancer na vie, il faut kaka Wera tika musique. Est-ce qu'on trouve ça normal, ça? Na tête oyo ba Gaulois, bon, réfléchir. Wera na parcours na ye. Wera na 4 kora, même 5 si je me trompe pas. Wera na nini, ana ba trophée ebele, ana ba Stade de France oyo abeti na carrière na ye. Ana 4 Zénith oyo Ferre nanu même Zénith apa bazala nango te, ezalaka Zénith ya bandibu. Abeta na kombo ya bandibu, na licence ya bandibu oyo aye moko propre ezalaka te. Mpo na azwa a obtenir ba visa na facilité ye, carrière affaire na mona yango ndenge moko actuellement ekendaka na bamisa oyo ya mike, na bamisa lokwa ya babina file, parce que na âge na ye, même Héritier na stabilité ya orchestre aleki ye. Donc surtout bi vérité bo tozokosa Ferre nanu orchestre na ya Héritier eleki na stabilité, parce que Ferre nanu akomi te pour l'instant na grandeur ya Ferre. Place oyo bagaulois batiaka ne na réalité ezalaka ndenge moko te, coach. Mais tokobeta mpona jour oyo tozwa pena temps ya bien oyo tokovanda omona nde nabeta bango dada. Merci, coach. Merci beaucoup Yaba. Bonne journée. Ya Lolo, à toi. Merci. Tozo mosika ya Lolo. Ouais, coach. Merci coach. Nazalaki na se, nazolanda baréaction ya bandeko na biso bagaulois, ndenge bazosala baréaction na bango par rapport ya Werrason, tout ça et tout et tout. Franchement, c'est désolant en fait soki bato bazoya na badiscours moko ya bongo. Moi, je pense que moto akozala jaloux ya moninga entre Ferre na Wera, je crois que ekozala Ferre, parce que tomona yango na baréaction na ye par rapport ya baémission asalaka. Lelo bato bazo tirer sur Sankara, voilà, Sankara asali boye, asali boye, mais vous oubliez que makambo wana ebanda kala. L'heure Yanki Mpuya akufi, biso nyonso toyebi, toyoka message oyo Ferre alansa. Ozopesa message ya condoléance, mais ozoloba etikali Sankara, etikali Sankara. Vous pensez que Sankara aza motu te, aza na motema te, ako réagir te? Donc bino boza na droit ya kosouhaiter malheur ya moninga mosusu, mais moninga mosusu moyen aloba eza te. Boloba awa o Sankara finga mama ya Ferre, Sankara finga mama ya Ferre. Sankara leka na télévision, ayebisa bino: bomemela ngai émission oyo ngai nafinga mama ya Ferre. Ti lelo motu moko amema yango te, ti lelo motu moko amema video wana te. Et puis makambo wana, je crois esila, baloba yango su te. Lelo bozoloba o non, Wera aza jaloux parce que. Qui Sankara aleki, alobi ke bawengemeni bakende te. Mais vous oubliez que Ferre aleka na télévision, alobi ke bagaulois bokende na Quartier Latin, bafani ya bonne musique bokende na Maison Mère. Gouve le Gaulois aleka na télévision, aloba babeti concert, Wera en plein préparation ya concert na ye Adidas. Baleka na télévision, bacommunicateur ya Ferre tous baleki na télévision, balobi yango noir sur blanc: bamizi bagaulois bokende concert ya butu te. E tomonaka te motu moko aya kolela na télévision, aza te, tomona yango te. Mais les gens oublient vite parce que côté ya Wera balobi bongo, bato bakomi oloba: o Wera azotia ye, azotia ye, azotia ye, azotia ye bakala, azotia ye bakala nini. Ferre abandi koteka batike na ye banda soki ane nini, batike etekamaka te. Vous pensez que kaka soki Sankara alobi yango, kaka lelo nde batike wana etekami? Non, bobeta musique na bino. Moto atiaka moninga kale aza te. Kale ya Ferre eza ye moko. Ferre azobanga bamusicien baya na poto, abakima. Donc c'est ça, yango alingi koya na bango te. Il faut pas bozwa eloko wana, bolatisa yango bato mosusu, bomona aode bamusicien na ye bakoya. Ayebi bien ke soki amemi Ilunga awa, akokima. Ayebi bien soki amemi bamarke auza awa, bakokima. Bantu wana nyonso wana bavoyageaka te, so amemi bango awa, bakokima. Donc atika kokotisa makambo na ye, badifficulté na bato mosusu. Merci beaucoup. Merci ya Lolo. Jules, à toi la parole. Ouais, coach Machas, bonjour. Bonjour. En tout cas, ngai naza na attitude ya esengo parce que lelo toza na fête. Donc fête na biso, si ça dérange bato ya Werrason, parce qu'on va pas parler de Wenge. Wenge n'appartient même pas à Werrason. Toza na ba Wenge ebele. Donc bato ya Wenge baza ensemble na biso, bazosepela na biso, sauf bato ya Wenge Maison Mère. Et puis biso tolingi bango te, tobengani bango. Coach, biso tokende fête. Présentement, heure naoloba boye, je suis sur l'autoroute, je viens de la Suisse, direction Paris, mpona okende concert na biso. Donc moi ici, je vais pas rester commencer à dire awera na minute okuta wana ndako aobeta ti. Donc aza kuna date, badate ne wana eza baprojet ndenge Kofi alobaki, ekosimba mpe ekosimba te. Alors biso lelo tokobeta, tokosolola mama Wera ti. Wera, c'est dans le passé. Alors biso na bato ya Wenge, on va se régler après ce concert. Bozala na bino calme, on sait où toucher pour que bolela boya ndenge bolelaka wana wana ya baje na biso. Alors moi, c'est juste un message où je vais dire à tous les Gaulois, le mélomane, bato balingaka Ferre, venez. Aujourd'hui, on va fêter. Et Ferre avait dit chez Sango qu'il va annoncer une date, une grosse date aujourd'hui. C'est-à-dire, tout le monde a crié na kati ya salle. En plus, on nous avait demandé de ramener les drapeaux pour que tofêter pe qualification mondiale. Et moi, je ramène mon drapeau. Il vient de la Suisse, direction Paris. Donc, bato ya Maison Mère, bozala na bino tranquille. Biso toza na feti, tokosamba na bino te. Oyo te omoni boye ya baya oyo na bajeu d'esprit. Papa, nga na bino lelo tokosamba te, tokoswana te. Biso toza na feti, bino bolela. Mpo nayebi ke lelo bato ebele bakolela fort. Lelo bozala na tension. Bo allumer vos téléphones comme vous venez de le dire, parce que vous allez voir ce qui va se passer à Bercy. Donc préparez-vous, parce que vous allez pleurer après ce concert. Il y aura la continuité. Après cette date, il y aura encore la continuité. Donc date na biso ekobunda sikoyo na baconcert na bino. Parce que vous allez parler plus de vos concerts, juste de notre date. Soki ebetama na 2028, bino bobeta na 2026, mais bozala na douleur. Toyebi bino ndenge bosufaka, ndenge bosufaka, pardon. Donc bozala tranquille, biso toke fête. Toswana na bino te. Ah, biso toke fête. Tolata bien basola parfait, to bando swana na bino na mito bwana bapale. Ah, Merci, jeu d'esprit. Merci. Bonne journée. Merci. Merci beaucoup. Merci. Ouais. Lambert, à toi la parole. Lambert. Bonjour. Bonjour. Bonjour, coach. Bonjour, Lambert. Nga na ngai saka jeu d'esprit, biso toza mpe nga na besoin ya baconcert ya lycée Bosangani wana te. Oyo eza ke artiste aza na date, mais. Ba brochette ezobima ya trois personnes déjà, tomoni ke bakobeta na sani moko. Nayebi te so moko akobeta na 10 heures awa, mosusu akobeta na 11 heures. Eza déjà échec, eza déjà échec mpo na artiste. Oza na concert, mais baartiste misusu mpe banini na bango ebimi, bafiche na bango ebimi na même salle. Ngai nalingi aloba mpona babengaka nini, orchestre ya victimisation. Coach, so olandi bien, okomona comportement ya Ferre ezalaka ndenge mona Kofi. Jamais baleka na émission bapesa baprogramme na bango, balekaka kaka tout le temps: ngai balingaka ngai te. Donc nga bakomba, soki bolandi kaka baémission na bango, ezalaka tout le temps kaka victimisation. Donc jamais baleka bapesa programme na bango mpe esili. Bazalaka kaka ke ngai balingaka ngai te, ngai bazocombattre ngai. Napesi bango défi na orchestre Ferre, lokola bango balobaki ke Wera aza vieux jaloux, azwaka bango bamusicien. Tokende na Mark House. Mark House awuti epa Redi, hein? So otali na orchestre wana, eza Ferre aza na 5 musicien te oyo ye moko acréé. Mark House awuti epa Redi, Nicolas awuta na Maison Mère, De Gaulle awuta na Maison Mère, atalaku na bango oyo so mpe Blaise ya te awuta epai ya Didier Lacoste, Prince d'Angola awuta na Maison Mère, nani lisusu, y compris kutu na Petit Déjeuner awuta epai ya Fally. Donc bango baza na bato oyo te Ferre asala. Donc y compris na Petit Déjeuner, porte parole na bango baza na ye wana, awuta epai ya Fally. Sikoyo yo tala, ye moko aza na bamusicien te oyo ya créa. Donc sikoyo bato nyonso wana oyo aza na bamusicien na bango, sikoyo babenge nani? Donc baDidier Lacoste babenge collègue jaloux, hein? Collègue jaloux. Wera abenge vieux jaloux, abenge petit jaloux. Redi Amis oyo azwa ye nano Mark House, abenge mpe petit jaloux. Donc orchestre moko ndenge ye abenga orchestre ya Héritier eza mitraille, ya ye nde eza mitraille. Na Ilunga kutu, y compris ke azalaka ex danseuse ya nani oyo, ya nani, ya Ngeleka. Donc ye orchestre wana jamais acréa bapropre. Donc otangi mpenza 5 musicien na ye. Donc na ex danseuse ya Ngeleka, Ilunga azwa ye, mais ye moto ya liboso akoya kose victimiser: nga bazwaka nga bamusicien. Yo oyembaka, oza grand chanteur, oyembaka, olongoli kingo na yo, otiango na kati ya micro, oza na mposo bamusicien mpo wana baninga bayembaka, azwi azoyemba na mongongo na ye, mais yo olongolaka mongongo, opose yango na micro, ezoyemba yango moko. Grand chanteur, sikoyo oza na besoin bamusicien, olela bamusicien pourquoi? Rise ya Goya awa auta kolongwa, alobi nini? Olongwe, bakoyembela yo. Sikoyo ozolela, ozolela pourquoi? Ozolela pourquoi? Moi je crois biso toye wana mpena mpona tosilisa victimisation wana. Ngai naloba eloko ekotelaka motu lokola miziki eza te. Leo Fally wana azobeta miziki na ye, oui, Fally wana azobeta miziki na ye, rien à voir ke ase victimiser. Soki obetaka no banzembo baformole, muziki no eza ya formole, bato bakokende kuna lelo, bakokende bakoyoka matanga muzika eboya biso. Merci. Est ce que oyo ayebisaki ayemba banzembo ya bibembe? Merci, Lambert. Mathias Nasukia. Merci, bonne journée. Grand Samouraï, Jean Maloba, 3 minutes. Ouais, coach Machette, mais nga naloba nanga mingi te, 3 minutes kutu eza ebele. Ok, c'est bon. Nalobaka eloko moko: pourquoi miziki na biso ekomi kaka lokola bafantôme bazolanda bato mosusu na nsima, bato mosusu bafantôme balandaka bango te? Mpo na nini soki makambo ezobima kaka échec, et puis okomi lokola mwana mawa, kolelalelaka, baokelaka mawa? Miziki eza baokela motu mawa te. Beta nde, bina nde, yemba nde. Miziki eza teke oyo ya yo kaka omonaka e nyonso bato bakufa, baobimelaka yo baaccident, o bapasseport elimwe, o ngai mawa, o ngai boyeboye, mambo ezosimba te. Nani anga osalaki mambo no esimba te? Nani? Nani nazotuna? Nani? Nayebi te. Kanda Manda chante ou depuis Wera ayembisaki ye, alakisaki mokili mobake vocal wana, nzembo wana, Kumu Manda nde mutu afula yango, ekoma problème. Lelo bamise nyonso yo koloba teke azozwaka bamise ya bato nde. Papa na nga moko oti oloba wa ana mise na ye te oyo ya créé. Nicolas Petit na biso, Petit Kakol, auta Maison Mère. Golbert animateur oyo azozala kuna, auta Maison Mère. Bato nyonso tour aza ta na mutu moko te, mutu na ye kaka namoni kaka Kisimbi wana ya Lulusi Ilusi, soki Ilusi ye kaka nde. Siko nazo comprendre te, Gikol azolanda bato, azolanda bango partout bazokende ou comment? Bazwi voiture, bakende na aéroport, bamoni Gigola na nzela abimeli bango na ntango basala accident, bapasseport oyo elimwe, oyo ekeboye. Vraiment nazo comprendre te, coach Mathias, makambo oyo ekomi nini? Na comprendre te, musique ekomi koyokela bato mawa mpo basala succès ou bien babeta nde bayemba nde. Donc nga nayebi ke salle moko lelo ebeta soki na 3 musiciens, eyaka salle wana oyo bango babeta lelo ebeta soki na 2 ou 3 musiciens. Sikoyo nazoyeba te, nyonso mpo kaka baepole ye, bato mosusu bavanda bazela conseil mosusu ekoya mpo basala ndenge balobaka mombondo. Mais non, pourquoi batricage ya boye? Miziki lelo ekomi kaka Kofi alelaka likolo ya Fally. Kofi mpo akomi kolelalela trop likolo ya Fally, Wera bandaki kolela te. Wera azwaki ta na ye, azongi na circulation, bokomi kolela lisusu. Olela, ah, Wera olela o boye, olela o moto basala nga boye. Kimwana mawa wana tolembi yango. Moto ifo telemaka, obundaka lokola mwana mobali neti bamibali nyonso baobundaka. Après likolo nango bamisien obe bagaulois wana, soki bagorille, soki banini. Tala papa, bosilama, boza ata na songani nzaka Fally te, eh? Boyebi mpe kobeta miziki te, boyebi mpe koyemba te. Ferre ayebi koyemba te, hein? Ayebi koyemba te, ayebi koyemba te. Makambo nini ozoloba wana? Oui, nayebisi yo koyemba nga na oloba landa koyemba fila basele yango naoloba noki Ferre ayebi koyemba te. Merci, tano esili. Voilà, merci. Bonne journée. Les méchants, à toi la parole. Ouais, salut, salut Mathias. Salut. Ouais, même en mode malade, en tout cas, vas-y, j'ai pas grand-chose à dire, à part les Gaulois débloqués moi. Comme il a dit Jeu d'esprit, ils ont journée, il y a ici. Photo, faites la bino, la live, la bino. Parce que vous avez tellement ouvert vos bouches, et des catégories sont revenues à la revente. Nous, on veut juste voir et assister au concert. En plus de ça, on a vu que vous avez des guests de luxe, hein. Vous avez ramené ah, T'as fini ou tu dors? Ouais. Mystère, à toi la parole, bonjour. Mystère. Ah, Mystère n'est pas là. Dialogue. Ah, bah, Mystère, désolé, refais la demande. Parce que tu répondais pas. Ah, les méchants est de retour. Pour les personnes où baza na posa Ouais, kokende after. Désolé, vous m'entendez Attends, mieux là? Attends les méchants, pardon. Pour les personnes oyo baza na posa kokende Oui, after coach. après concert, oh, t'entends bien, attends. Pour les personnes oyo Vous baza m'entendez? na posa kokende after ya Fally, après, en fait, il y a les anciens, il y a Fally. Après concert, il y a Stade de France, il y a les deux. After, c'est live ekozala. Eza after oyo il y a les anciens, il y a ba victime. Bokoyoka Anissa, bokoyoka Liputa, bokoyoka banzembo nyonso Fally akobeta te na Stade de France parce que ntango ozala moke, mais kuna bokozwa plaisir ya koyoka yango. Boza na banimero ya kobenga réservation. Oyo akokota, oyo ya ye moko akofuta 30 euros, mais oyo akozwa table, entrée eza offert. Le méchant prend la parole, 3 minutes, après on donne la parole à Mystère. Ouais. Ah, vous m'entendez bien là? Là, c'est bon, on t'attend. Ouais, comme je disais, Jeu d'esprit a dit comme quoi, ils ont journée Sengo. Débloquez-moi. Débloquez-moi, j'ai envie d'assister à votre échec. En plus de ça, j'ai vu que vous avez des caisses de luxe. Nous, on n'a plus le temps de débattre avec vous. T'as vu, Accor Arena, vous n'avez pas prouvé. Vous avez montré que vous êtes des vrais faiblards. Parce que déjà, de un, Werrason n'est pas votre producteur. C'est pas lui qui gère votre orchestre. C'est pas lui qui gère votre salle. Mais votre échec, vous aimez trop la coller à Werrason. Là, débrouillez-vous avec Marseille et collez la même à Adol. Parce que là, ce qui va se passer aujourd'hui, quand vous avez ramené Adolphe qui n'a pas de fan, il se permet de dire, bah, sapeur, na ba Wengemen, venez assister Ferré. Je sais pas quel Wengemen viendra par rapport à Adolphe. En plus de ça, vous avez aussi invité Céléo, que des gens qui vont rien vous apporter, mais votre mauvaise organisation, vous la coller sur Werrason. En tout cas, nous, on sera là dans vos lives, juste débloquez-nous et on va vous coller jusqu'à notre actualité. Parce qu'Accor Arena, vous avez tellement ouvert votre bouche. Que on pensait que ah, vous êtes des fans capables. Jusqu'à là, vous nous prouvez comme quoi vous n'êtes pas capable. Vous êtes toujours dans les pleurs. Vous voulez pas évoluer, toujours dans les pleurs. Votre leader qui dit je suis combattu, il se combat lui-même. Les visas qu'il n'y a pas eu, est-ce que ça a à voir avec, qu'est-ce que ça a à voir avec Werrason? Ça n'a rien à voir avec Werrason. Vous-même, les fans, vous avez fait en sorte de désorienter votre promotion. Moi, je vous avais dit que nous, on va pas gâcher votre concert, c'est vous-même qui allez le gâcher. Et c'est vous-même qui avez gâché votre concert. En tout cas, je sais qu'il y aura des nappes, des rideaux, c'est petit pour vous. Là, il y aura des nappes. On veut voir 360 degrés la concert wana. Mathias, en tout cas, on a confiance en toi. 360. Parce que moi, je sais, ils vont pas vouloir me débloquer. Moi, je serai dans ton live. Je Okotaka mpe m'abonne. na concert. Je m'abonne. Et je vais voir que du 360. Non, mais, et même le tournis. Et même le tournis, Mathias, on veut le 360. Bakotaka mpe na Eh, les concert. Gaulois, oh, t'as vu l'homme, comment vous pleurez? Bah, après ce concert, et vous allez vous pendre. Oh non, vous allez vous pendre. Merci Et je vous beaucoup, le souhaite même méchant. pas bonne chance. Je vous souhaite même pas bonne chance. Merci, Et le on attend méchant. aussi votre concert le 11 juillet à Londres. Je sens l'annulation, ça pue l'annulation. Merci, méchant. À plus tard. Mister, attends la parole. Ouais, bonjour, bonjour à tous. Bonjour, Mister. En tout cas, bonjour à tous. Hello Alboso na Banda. Je vais passer l'annonce. Il est grand temps à tous les fans gaulois. Besoin la orchestre misusu. Parce que Sony oyo ekozala lelo, je suis désolé. Hein. Barido pamba pamba éliminé. Faut boyemba yango. Cette fois-ci, faut vraiment boyemba yango. Mobondo na bino, faut bolongola botia ndweke. Parce qu'aujourd'hui, coach, tala ebele bafan bakolongwa bakoma baben bon soki bani bon mélomane balobaka nini lisusu ebele. Coach, attends-toi à ça aujourd'hui, non, demain, demain. Ce qui va se passer ce soir, franchement, je suis désolé. Mpe bayotiela biso monoko te po pyrotechnique oyo biso oyo tolinga, oyo biso toyebi, tokotala yango plein. Oyo barideau, tokotala yango. Batika victimisation, batika kolela, batika kolela. Mwa mobali alelaka lelaka te. Et comme dans ça, tu sais, tu n'es pas capable de faire babiloko ya bongo, mais tu es la première personne à critiquer. Tu es la première personne à critiquer. Aujourd'hui, on en est où? Les quatre ekweyaka, on est le 4-4, hein. On va voir ça aujourd'hui, ce soir, ekoyinda. Ce qui est sûr, after ça la plein, sold out. Mais concert te, concert te, batika, eh? Ere yango oyo, bandeko na ngai bacongolais, bacongolaise, tala Spiritas bazali, place eza nango kuna. So moni moye te, bavillageois, place ezali bien. Pa bina file so babenga yango banani na kanda mpe boye pasins popa warrior, boya te, toa complet, pardon, boya te, boya na bino te. Mais bo retenir date lelo, kolelo oyo ozala olela lelo, coach, lobi tokoseka, lobi ya dimanche, en plus lundi férié. Lundi férié. Donc lelo eza kolela. Tala, oyoka baoya na baargument moko, coach, tu seras oza étonné. Toza awa, boyela biso baargument moko jamais entendu parler. Toza awawa, etika moke baolobake eza Macron moto alingi te concert bato bayebele. Ta toza kaka o Fiji pirate o mamba guerre. Toza awa, bakosela même bastation service o essence o carburant. Tala, toza awawa. Est-ce que tu t'imagines déjà? Tu sais le pourquoi conférence na bango esalamaki te? Pourquoi? Coach, à suivre. Tala ekoki bavérité. Merci. Ma semaine prochaine. Merci, Mister. Bonne journée. Mabiala, attends la parole. Mabiala, micro nao. Bonjour, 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 Bonjour. tout le monde. Bon, ndenge nalobaki communauté na biso ya bacongolais na asiri na côté ya miziki, namonaka mingimingi soki Wera atie concert na ye, bayaka kotake kaka Ferre Gola. Donc eloko mpena na mateli a pene yango wana na asiri, nayebi te Ferre asala Wera nini to Wera asala Ferre nini. Nazomona bata Maison Mère, toloba Wenge te, bata Maison Mère, nayebi te soki mitu na bango esalaka bien, soki esalaka bien te, soki baza maboma mpe nayebi te, soki Sankara raisonnaka bien mpe nayebi te. Toyi Wera ye moko, Wera nanu 1 na baconcert ayembaka nini? Wera na baconcert ayembaka nini? Mpe totalaka baconcert ya Ferre, neti bazolobake Ferre azotya barideau, eza nano kuta mensonge. Totala baconcert ya Ferre awa, banda kobeta baconcert na ye, nanu te tomonaki bisika moko Ferre Gola atie barideau, ezalaka te. Accor Arena eza déjà plein. Na asile ke bata Wera bazoka vrai motema pasi posa nde nanga boye. Donc nde baza boye, namwe lokola bango baza préparation bakota na bacimetière. Bokende bacimetière, bokende koluka, bokende bacimetière, bokende koluka mpo concert esimba te. Kota koyemba, toza déjà sûr ke Wera ye moko kuta ayebi vrai. Wera aleka na émission, aloba soki musicien moko bakopona akende koyemba, ezali Ferre Gola. Ngamu naloba te, eza Wera ye moko. Pourquoi yo moto oti oleka likolo? Pardon, limbisaka mpo nabengi yo mpo nayebi nkombo na yo te. Ozolobake Ferre koyemba te na RDC na biso Congo, mpo nga na libanda mboka Congo na biso ya RDC, moto aleki Ferre na koyemba azali, moto aleki Ferre abetaka 10 chansons na concert moko da tota moko da tota moko da totala wana les mains awa ayemba les mains droite ouverte, olabisa liboko droite, abisi moka gauche. Wera banda baFerre balongwa ti lelo, quel nzembo ya Wera oyo biso toyebi, oyo biso mpena toyebi ke ah, Wera abetaki moko boye mpo bamisene balongwaki? Mpo ntango baFerre balongwi, Maison Mère 1 ezalaki makasi. Ntango baFerre bazalaki, équipe wana ezalaki vraie équipe oyo ebandaki kotombola Wera. Banda baFerre balongwa, Kintoni balongwa, Wera ti lelo akweya. Wera akoma kodiembela na nsima ya Ferre Gola. Ava beta baconcert ne nyonso, azotya ka concert moko oyo eleka, bagaulois baya, concert etonda plein. Baconcert nyonso etikala ya Wera etondaka te, mpe ayembaka mabe, ba hors gamme. Siko moto wana aleki mpo kaka na sentiment ya nini, alobaki Ferre ye boyemba te. Ezala bana babebe baseki ye kote tozali. Merci mpena oyo langi nalobaka yango wana. Merci, passez une bonne journée. Merci, passez une bonne journée. La musique congolaise, la musique congolaise. Bon, les deux, Boyana After, après concert ya Efanjo, d'ancien ya victime bazozela bino, les deux. Flyer yango oyo, na poste yango na statut na ngai, na poste yango mpe na bahistoria na ngai. Donc, so oza célibataire, ofuta 30 euros, mais soki oye ozwi table, entrée eza gratuit. Eza live, eza soirée live oyo baancien ya victime bakobeta e bakobeta, bakoyembela biso banisa baliputa, bakoyembela biso banzembo ou peut-être Fata kozala temps mpe ya kobeta, parce que toyebi ke baconcert wana ezala chronométré. Boya na concert wana, esala bien. Est ce que toza congolais est venu? Je sais pas. Boya, esala biso bien. Nga na opesa bino rendez-vous tout à l'heure devant salle et nakozala wana, nakomeka kokota concert mpo naza na place na ngai, nameka kokosa concert, totala, parce que eza niveau nde ya concurrence. Totala est ce que Ferre atondisi koleka Wera, est ce que Ferre atondisi koleka Koffi Olomide, est ce que Ferre akotondisa koleka Fally, parce que c'est ça. Eza bato oyo babeta ba Bercy, JB babeta Bercy, mais baréférence ezalaka Fally, Wera na Koffi. Est ce que Ferre aujourd'hui, oui, akoti na table ya bagrand, est ce qu'en terme ya capacité, toyebi kazwi 2300, 20 300, pardon, ya capacité. Siko configuration nde tozozela. Parce que toza na configuration ya Koffi, selon ba journalistes français à l'époque, bapesaki 15 000. Toza na configuration ya Fally, eza ya 17 000 oyo asala sold out. C'est le seul artiste asala sold out oyo tomona affiche, oyo tomona mpe ezalaki réel na bapage officielle ya Accor Arena. Mais tozozela oyo ya Ferre, est ce que akozwa configuration ya combien? Parce que bango nyonso bazwi bacapacité, mais configuration nde tozozela. Donc n'oubliez pas, le 3, somba billet na yo mpona Stade de France. C'est-à-dire soki ozangi concert wana, ozangi histoire. Soki ozangi les 3 Stade de France, soki ozangi concert wana, ozangi histoire. Somba billet na yo, parce que balobaka nde faut koma histoire na yo, et Stade de France eza histoire na biso nyonso. To somba place na yo, liaka relax, basi ya bien bakozala, basi ya mibali de bien bakozala. Ekobosana te, les 3 à partir de 22 heures, c'est-à-dire soki Stade de France esili, soki oza na makolo, ozwi train na yo RER B, okiti na station Le Bourget, eza deux stations après la Courneuve. Okiti na station Le Bourget, ozwi bus 142, 152 pardon, ekotika liboso ya salle, devant Quick, mpona komona les anciens victimes oyo babeta na Arsenal de Belle Mélodie, oyo babeta na Contrôle, oyo babeta na Droit Chemin. Bakosala live spécial mpona kofêter 20 ans ya Fally. Et soki oza na Stade de France, peut-être oza étranger, eza Uber na yo, donc Uber na français, eza à 10 minutes ya Stade de France. C'est-à-dire soki bobimi kaka autoroute, la prochaine sortie ya Stade de France, stade eza kaka mopanzi, oza nango à 10 minutes. Eza soirée moko spéciale, eza soirée moko conviviale oyo nga na kozala wana mpona retrouver mpe bato tosololaka na bango na bapanel oyo tomonana te, tokanga bafoto ya souvenir. Lobi so tokomi bamobange, tolobaki tozalaki na histoire ya Fally. Toboyi bakosa biso neti ya bazénith ya Tabu Ley oyo tozwa baimage te. Malgré tout ezalaki ya solo, abeta banombre ya baprestation wana. Boya ebele, tokozala wana na kozela bino. Napesi bino rendez-vous à partir ya 18 heures, nazala na Accor Arena Bercy.